Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banaki réalité ya banaki no Buyukite bukuyoka kaka Kinshasa na biso kin eleki partout KNB Kinshasa na biso kin eleki partout Kinshasa eleki partout mikolo neza bino pardon Jima sala yolo raté ya on a bien yo Jima mukende umela KNB kin eleki partout rien à dire toi na terre envié parce que kin eleki partout elosako liboso ambongo mosanto azate Céline Don Kardasha isongolo bizubai bana kin ke bana jako zape so kuta nango KNB Téléma qui chasse l'équipe partout Jimmy Mukendi umela KNB ko zape te so kuta nango check ovandi. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kinshasa na biso. Bon début de week-end na ba nyonso magazine na biso KNB za toujours on a pour informer bino. Pe pour na kolabisa bino ba vraie réalité ya Kinshasa. Donc au fond la journée na biso ya mokolo ya lelo pour na kolabisa bino ki chaque vendredi conseil des ministres et Salemaka Isika Wapi président de la République a évalué Kailongo na premier ministre na gouvernement na yemo bimba situation économique sociale et sécuritaire ya mboka. Lelo pe Salemaki mebokozo ba détail na édition na biso ya lobby samedi 22 août 2020 na compte rendu ya porte-parole ya gouvernement Jolino Makelele. Cour d'appel ya Kinshasa Gombe ba renvoyer lisusu à faire caméra le 18 septembre prochain. Kaka ndenge ezalaki profite que journée ya lobby ezaya action de grâce pe prière pour na leader na bango bandeko ya Union pour la Nation Congolaise UNC na mukuse ba cadre ba militant pe ba sympathisant nyonso ba répondaki présent na appel ya ba konzi na bango ya parti banzembo kobina pour na kozongisa lokumu na nzambe ndenge a garder leader na bango en bonne santé pe kosenga justice ya nkolo nzambe likolo ya président national na bango. Kasi le vendredi 21 août 2020 jour ya audience en appel oyo esengelaki ezala na cour d'appel kasi ya kokamwa ezali ke cour d'appel ya Kinshasa Gombe auti ko renvoyer lisusu une fois de plus audience yango pour la 4e fois le 18 septembre prochain kaka ndenge ba audience eleki ezalaki renvoyer cour d'appel appelle sous raison kaka que azali na besoin que dossier ezala régulariser pour na affaire oyo. Donc il faut que la lisusu en attendant
directeur de cabinet et chef de l'État Vital Kamerhe azali interné dans la prison centrale Yamakala. Dossier à suivre. Après une année d'emprisonnement, ancien président de l'Assemblée provinciale à Kinshasa, Roger Ntingi, azalaki libéré Mokolo ya lelo. Ancien président et assemblée provinciale ya Kinshasa, Roger Ntingi a outi kobima la prison centrale ya Makala et Sikawapi azalaki détenu depuis plus d'une année après condamnation il y a 10 ans pour le détournement ya ba véhicule ya l'État. Information oyo ezalaki livré na presse mokolo ya lelo na ndeko na ye moko ya famille. Roger Ntingi a quitté prison centrale ya Makala mokolo ya lelo vendredi 21 août 2020. Azali bénéficiaire ya ba mesure de grâce présidentielle oyo ezalaki annoncé na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi en marge ya 60e anniversaire ya indépendance ya République démocratique du Congo. Roger Ntingi azalaki transféré na prison centrale ya Makala depuis le 10 avril 2019 et Sikawapi azalaki ko purger peine na ye 10 ans de prison oyo ezalaki décidé na tribunal de grande instance ya Gombe et Sikawapi azalaki condamné pour na détournement ya mituka ya l'État. Kinshasa et l'équipe partout. Aéroport international Yanjili ezongeli musala nango sur ordre ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi. Conformément à la mesure, il y a réouverture, il y a l'aéroport, il y a République démocratique du Congo, na ba avion, il y a ba passager, ndenge mokondi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi annoncaki na respect strict, il y a ba mesure barrière na pandémie ya coronavirus, ba vol nationaux pe internationaux et zongeli na aéroport international ya Njili na kokoma na bango ba voyageurs bazoleka nanu na ba portique oyo ya désinfection po et désinfecter bango aprende bazo yambama na ba service ya programme d'hygiène na frontière pe ya régie des voies aériennes RVA. Dès que le passager arrive, il avance vers l'agent qui est commis à ce poste pour le prélèvement de la température. On remet au voyageur sa fiche sanitaire. Il présente aussi sa fiche de négativité ou certificat de négativité de Covid-19. Ici, le passager vient pour payer son GoPass. Et ici, vous voyez, il y a la distanciation qui est prévue pour que les passagers ne puissent pas s'entasser. Et il y a des gels qui sont... Voilà. Donc, ça c'est automatique. Nanjili ba disposition sanitaire nyonso ezali réuni ndenge commandant ya aéroport ya RVA Gima Vuba oyo pe a confirmé ba compagnie ba renouveler ba horaire na bango ya ba vol. Et tous les box ont été protégés. Ça nous venons de placer ça, il n'y en avait pas. Aujourd'hui nous avons eu les vols internationaux. On a eu, depuis le matin, on a eu 3 vols. Hein. Il y avait aussi le matin Askai. Donc Askai est parti le matin. Pendant la journée, on a eu Kirkish et Éthiopien. Nous aurons Air France. D'abord Éthiopien le matin. Éthiopien. Kobana na batu bazo kende na oyo bazo koma et l'autre côté ezali minimiser nyonso bazo landela. Ba voyageurs bazo leka nano na contrôle sanitaire pe bazali obligé il y a qu'à respecter les gestes barrières contre Covid-19. Il vient attendre ce bagage ici et il est prévu la distanciation. Ici, comme ça transporte des bagages, les bagages peuvent être infectés. Il passe à travers les carrousels, les tapis à bagages, on désinfecte. Vous voyez les produits. Il y a un agent qui désinfectait tout à l'heure là. Aéroport international Yanjili et Zongeli Moussala, pe ba vol nationaux, pe internationaux et Zongi sur ordre du président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kinshasa et l'équipe partout. Coordonnateur ya magazine KND Jimmy Mukendi a lancé le programme Yasika Coaching na Lingala. Bolanda Kayango chaque jour à 21h juste na la chaîne YouTube Jimmy Mukendi le coach. Yomoko il faut koma meilleure version ya vie na yo okoma qualité ya kitoko ya vie na yo na milieu des affaires na milieu professionnel to vivara yango na vie yeba yango ya liboso que il faut s'attendre à ce que ba chao ba calme
baboya yo ba diminuer yo ne langage ya Congo lobaka ce que monique na vie na ba ko bloquer yo bongo sache que tu commences à devenir important, tu commences à progresser et je dirais mieux, tu commences à faire peur. Donc na mutu na déjà ceux qui attaquent bandi lobaka na commis important na commis constituer danger pour na batu. Sois conscience, Yagozala déjà aguerri. Vous gagnez lorsque vous refusez de vous battre avec des personnes bornées. Ozali ko gagner tant ozali ko boya ko discuter ko soana na muto aza limité na bongo na ye. Si toi tu es dans ta toilette et que muto ali bana ye ayibi yo bilamba, ce qui olandi ye il y a obima normal, obima muyibi simple, mais il y a obima mutali boma parce que obima sans bilamba. Donc mutu muso ko le kana ko finga. Mutu muso ko le kana buzoba. Eza terrain na ye, alingi amema okuna ko landa yete. Et puis ce Rolandi était et swaka. Merci pour vous allez continuer kolanda programme na biso o ya coaching o tolobi coaching na lingala. Toko beta masolo ya entrepreneuriat. Toko beta masolo ya ba motivation. Toko beta masolo o eko changer vie na biso na lingala parce que chinois tangi saka ki chinois, français tangi saka na français, nangena loba américain tangi saka ki Amérique, artiste mo lo bango te. Américain tangi saka en anglais, langage na yo facile et ko sala que on comprendre maramu clairement. Objectif na biso eza tokende na ba o basi ba bonga te po ba bonga lisu bien te. Objectif na biso eza biso nyonso toto mwana nzela moko ko vivre ezapé stratégie. C'était moi, Jimmy Mukendi, le coach, pour vous motiver, vous booster à être la meilleure version de votre vie. À très vite. Pourquoi bamatanga mingi ekomali ya kosala buzoba? Kala toyebaka esika ba matanga ezalaka esika oyo bato bazwa ko compatir bazwa ko kabola mawana mowei kasi lelo ekoma esika ya batapage ekoma esika bato bakoma koya ko sala kindumba esika bato bakoma koya ko lakisa bilamba ko kamwa mutazo ya matanga kasi na mutu na ye après awa toko yindisa mabe population a réagi pona nini makambo ya boye koma na Kinshasa. En tout cas, il comme ko sala moi passe mingi. Poso totali na kala ninge ba papa na biso ba koko na biso ba bane okende matanga soka kufeli membre ya famille ou bien kufeli ndeko na ye ou bien kufeli camarade. Donc ezala ke mutu so ake matanga ake kolelisa muninga ko partager mawa oyo muninga azui. Oye simplement boleli ebembe et puis boke ko kunda usilinzela bo simizela bo panzani bozongi bandako. Donc c'est que contraire na mikolo. Donc mikolo matanga est comme tout d'abord placement oyo ya ba défi ya ko prouver donc matanga na bino ce que je matanga donc comme komi tungisa ce qu'on a kosala nini na kosala vraiment nini il faut ko lukana mbongo au lieu regretter nanu mutuna oyo akufi donc comme regretter ce ko na kozwa mbongo okunda wapi na kozwa mbongo koleisa batu wapi na kozwa donc ozo komi ko se poser ba question belé siko bato bakoya na matanga wana oleba ya kolelisa muninga bakomi nde koya kotala matanga ngo eza ndenge ni esi tokolia nyoso aneza babuzoba eske tokomela donc pona matanga il faut mutasombela mba asika neti so za jeune garçon il faut son basket asika sombi pantalon asika sombi ni oui il faut que ça la propre main il faut pas que ça la place mo o neti ya ba ko prouver au monde ekiri o ye biso to lati boye o ba ye ko et puis ba msusu bazoya matanga oleba ya matanga basi msusu bazoya ko luka mibali kana matanga wana oleba ya ko lelisa muninga soki matanga esili ba panzi matanga etikali sikoto zela tolia sikoso mutaliete akesi ko panda sangato ke matanga na kutelo malonge sala mibuna te po toliete to melite nyozo ne zakaka ba buzoba par exemple ndeko na yo bien massa na éprouver oye tala ye
On a par exemple la Koufeli, jamais ils ont placé monté au yono koyo sala tapage, au yono koyo sa buzoba. Neti la côté nangai, la préférera mingi. Ce qui gagne à éprouver, mutu aya koleli sangai qui est là na butu ke yé aya d'enterrement. Et puis ayo sepela na idée au président biso azui Fati Beton. Tina yo kolongola enterrement on est dans ma ambassade pour comment na niveau mo boye. Donc net référence à baia quoi. Donc to bano ke sou na ndenge ya consoler mutu et comment na niveau mo dans to mo ke na ndenge mo boye. Amona latinini Tobaye et puis donc moi ma tapage jouant les sous signe à mon donc c'est un peu ça attends les élo mon boy donc on a mis bien donc consoler mutuo a éprouvé pour na lobby pour comme na koloba ki loko isala ki na matanga et comme alia uzo bazana conscience ya bato tango ezo sala te po mutu ako préférer ki akende matanga et non pas ki akende kolela na muninga wazana mawa akende nde pour présenter kolakisa nzoto na ye ou soit pour attirer mibali pa na basi to pe bana mibali ba kende pour na kolangwa tandis que tango yo moko ozo kende matanga déjà na idée wana na mutu ko kende ko lelisa muninga te o kende po balula yo to o kende ko mela masanga tango déjà muninga na ko feli soko za na mawa wana est-ce que o kende ko luka bilamba na zando o kende ko luka ke muninga na sombelo masanga ezana conscience à mutu tant conscience à mutu zo sala te wana mutu wana akozala susu ko vivre mal même na société à revivre mal en mutu. Plus c'est pas dans la monde la culture africaine parce que pas mindele eza mutu soko kufi eza ici ya mawa mais pas na biso ba tout monde eza le contraire donc mutu soko kufi et comme nango boye bu stali batapage bozo sepela lo eza ba compte rendre le roi boye biki ndokina bino yango esa rende moi donc eza ba comportement mo wa mabe plus c'est dans la ba tout monde. En tout cas bandeko bosala bobotika matanga ezali esika o il faut te ya batu pour prochain tour et kozala ya yo ezali esika o mutu faut à réfléchir azwa mayele esika banda ikotambola mabe abongisa kasi ya koyaka na image kaka ke kolinga basi komela masanga tokola kisabilamba kolata bokolimbisa biso moto akomi moto liboma Kinshasa et l'équipe partout. Entreprises, institutions publiques et privées, ONG, partis politiques, commerçants, sachez que la communication constitue le socle de l'émergence de vos activités, produits, services et marques. La communication ne s'improvise pas, mais les méthodes et les stratégies de la communication s'apprennent. La mouture ASBL organise la session de formation spécialisée en communication des organisations en 2 mois. Premier niveau, communication 360 degrés, les relations publiques et relations presse. Deuxième niveau, marketing marchand, marketing politique, conception publicitaire et gestion d'agence conseil en communication. Venez apprendre les méthodes pratiques de la gestion de votre organisation avec les formateurs hautement qualifiés et expérimentés. Pourquoi babel-sœur balingaka toujours baseme ki bakabela bango? La plupart ya babel-sœur bazalaka na comportement ya mabe. Soki kaka ndeko na bango abali bakobanda kozela kaka mwasi ya ndeko na bango akabelaka bango. Soki kaka jour mususu ayebisi bango mwa kokoso eza na ndako wana akomi seme ki mabe. Babandi kotonga eki mwasi ya ndeko na biso wana kutu akabaka na ete population est déploré comportement oyo boyoka ndenge balobi. Baotala ya so fonga mana eta kabarate. Mais à travers ces mecs qui naïe sur sengi. Ayi ki oza facilité aux mbongo mbala moko. Bon ba ya wasala bongo eza vraiment bien té parce que ndeno so leleli yo. C'est pas que à travers moi sina yo asenga yo. Yo be ya eta ke bebi ndeko na yo so za ya osunga yo be ya osenga yo pesa ye. Non qui a passé azo mbongo qui ne pas na nzela ya moi sina onano. Conseil na pesa moka yango wana mutu soka alingi apesi yo bibelo bino boko epesaka yango ezwaka soko yebi kopesa na bato okobanda kozwa mingi ozolanda mais basi ya bana basi ya bandeko na biso basemeki omona nakopesa bango te bango balingaka ngai te balinga yo te osala kaka oyo ezali liloba na nzambe lobi loboko epesaka yango ezwaka liloba na nzambe lobi tokabela bozinga biso na bato mosusu tosala bolamu na bato yosala kaka nzambe oyo amonaka na likolo
akojuge bango ata bakosala likita na bango ke balongolo na kata libala lokola yo opesaka bango omoni bango yambi bango opesi bango fufu ata basali makita na nefis kata moko akoya kosignale oyo bitala baosala boye mpe mission wana ekosimba te alors mpo na nga conseil nazopesa na pasi ya mabala Nzambe asunga bango ata yo oyokaki ke semeka atongaki yo asalaki yo boye ata yo oyokaki ke bokilo asalaki boye yo soko omoni ye kabela ye fufu pesa ye mbongo nazopesa suku na basemeki mpe yo mpe soko oza na makoki suka mpe mwasi ya ndeko na yo soko aza na makoki te pesa ye Nzambe apesaki biso Yesu mase ya lelo tobika bon basi misusu neti bandeko na biso ya mibali balingaka te ke biso tolia mbongo na bango bakenda kokabela biso te yango wana biso olingaka siko toliaka mbongo na bango epa basi na bango bon conseil eza boye bandeko biso ya mibali soki okoti oye libala so olingaka biso mpe bana basi bandeko ya mibali toliaka omoni te soko tolia te tokozala motema mabe epala biso conseil na pesika yango omoni basi ya bandeko ya mibali soki amoni ke ndeko na bango azwi mwasi bayoka mwa jalousie siko soki mwasi azokabela bango te ekomi mwasi aza mabe ndeko ya mwasi ya na biso akabaka te azabo mais siko ozokabela bango siko bakomi kopesa affection mokolo oyo bokozanga ekomi yo te apepesaka biso te ntone bayebi te ke mwa badifficulté ekotaka mpe na foyer ozokomprendre na sens wana ezala bongo te ezaka nde bato tolobelaka mais ezala kokaba ezala motema ya mutu abotamaka na kokaba ezala nango bongo te mpo mbala mingi ezalaka semeki akokabela oyo mpo okabela semeki ezalaka te ka mopanzi moko ezala mpo na ngai wana ezala mingi makanisa bato bo biso tozali na semeki na biso tozali kokabela ye mpe aza kokabela biso conseil bapesa bato ya bongo soko omoni baza bana babongo bango nde bakabaka te ya nde alingi asemeki akabe osemeki ya esclave na yo nyonso oza kokabela mosa ndeko na yo te ngai so naana wana osalela mosa ndeko na ngai kokaba ezalaka réciproque ya loka respect eza mopanzi moko te nyonso okabela mosa ndeko mposa nango akabeli ye eza te kaka semeki akabelaka yo so moko apesi ota bii moto mabe non eza bongo te soko bato basala bongo batika eza bongo te comportement wana eza malamu te donc babel se boyebaki kokaba ezalaka pe réciproque même bible elobi loboko epesaka nde loboko oyo ezwaka bino babel se oyo bosalaka bongo botika po yo mpo ozali mwasi oyo ozala moninga leo na ndako ya libala na ye yebaki elobi mpe bakosala yongo Kinshasa eleki partout bakino bafustige comportement oyo bamama mosusu bakoma nango ya kochange bana bakombo comportement moko ekoma na ville ya Kinshasa surtout epai ya ba jeune fille soki aboti na mobali esalami ke mwa dispute esalami entre ye na mobali yango akei na mwana azongi epai na bango lobi okoyoka a changer mwana wana kombo soki kombo na ezalaki sundiata alongoli ye sundiata akomisi ye makiadi kokamwa comportement oyo ezalaka malamu te bakino bafustige sur yango lelo soki mwasi na mobali bakabwani eke mobali to mwasi a changé kombo ya mwana eza tout à fait impossible na sens nini ngana tokabwani mais mwana aza na kati bolingo ya mwana na papa na mama ekabwanaka te c'est vraiment impossible nalongola kombo wana na chakombo msupo erosimba te mpona kati ya badocument na ye na kati ya mikanda meme ya maternité eza na kombo bapesaka mwana bakomanaki ekolongola kombo wana en tout cas eza mpenza bien te mpe epesa faux même usage de faux na kati ya badocument na ye dans le sens que na vie eloko ezalaka mabe makasi eza division mais quand on est séparé na kati ya séparation topesa na mbote soki na problème na famille na roya matanga bobengisinga na roya mariage na roya parce qu'on est séparé mais division attends mbote na pesa rote parce que un est na kati donc tout ça l'effort le toko kokabwana toyebaka no libota ezali singa famille ekata na kate mais ebenda naka c'est-à-dire ekoko benda na mokie to mona be bakabwana mais après 5 ans 3 ans 10 ans 20 ans donc qu'est-ce qui prouve que
le tokabwani na précipité ko changer combo bo sima lobby to ko zongana nzamba sungi na olimana mobali na to mwasi na donc quelque part bi peso la biso batni bale so bata mazala mote bakabwani oui Abraham na l'autre bakabwana ki quoi 15 ans ne c'est pas dire que non quand tokabwani toko ba binemité ennemi ezelo mo malamuti na katya bolingo c'est parce que ko zala metoye bake bana bazali libote ya bana libala bana esi la kate mbula tibana bakola génération nga tokoka bwana mobali lokwa na boti na mwana tokoka bwana na ko changer mwana kombo te ata mkomote sala parce que tata ona zuana aza tata moboro aza tata na été to boyite ke so bana bakome sika mo basangani mais yaza na tata na aza komba tata na akoki ko changer kombo ata mokolo moko te pour le loso na changer kombo libala mo ne kufa te le loso na changer kombo nzamba sali grâce ke papa mo le lolinga zo ai ake commission école mususu ayoka ke ba résultat ya nini na ye ya ba quoi ya babilité na ye koto kombo mususu koto kombo musomo te na obebisa éducation mwana nga lokola mwana na ngai na bote na tata mususu tata na ye wana kombo na ye kaka vi na ye mobimezaka na kombo wana po aza mwana na ye aza makila na ye nakoki kochange ete moto achangera mwana kombo aza zoba po ayebi te yango nazochange nga nakoki kochange ete po nakobebisa nde éducation mwana nga mage nga nalingani na mobali wana tokabwani nazwi mobali mosusu mwana na nga fo ayebaka ake tata na ye wana tata oyo tozali na ndako aza nde tata na ye mais tata wana nde tata na ye po aza na kombo na ye lelo soki alinga bana yo kasi tata wana oyo aobokola ye ata kolia na ye mais ayebi ki aza na confirmation na botama pa tata na nga soki aza mokongo na botama tata na nga baba kongo awa tata toza na ye aza moto abandundu mpe aza papa na nga mpo abokolinga mais naza na tata na ngai mpe na biologique tata na nga eza nde bon eloko oloba eza normal te po mwana wana tata na ye azali po jamais mobali oyo nalingi akokozwa kombo mwana ngai na ye na ye atia ye na buku ya lupango oyo lupango ya sombe eza impossible esimba jamais conseil eza kaka ke soki lelo ozala mwana olingi mobali mo bokolinga tokaba mpe mwana makasi mpa mobali wana omoni nakolakisa mwana ke papa na yo azali mais oyo mpe aza kaka papa ozomona fo koteyaka mpe mwana ayebaka mpe loko wana po eza na bana ebele bamipesa mingi na tata mobokoli lobi kuna ye kodécouvrir biloko wana bongo eza mpona kobebisa éducation ya mwana omona mwana komokola na bastress aocomprendre te oyo abotanga nani oyo mpe abotanga te aza wapi donc vraimen eza bien te surtout bino bamama il faut boyebaka ke mwana soki azwi kombo esengeli akola na kombo wana kolinga tata mosusu kopesa mwana kombo ya tata wana ezali malamu te po lobi soki olingi 4 tata yebake mwana wana ozala na 4 kombo imagine soki osor na ye ntango akozala mokolo akozala na 4 kombo oyo badifférente ami na ye bayebaki ye pendant 4 tata imagine humiliation opesi mwana kokamo bamama ete ya bino mbala nsima bosala basu buzoba ya boye te mwana azalaka na tata moko ata olingi batata 10 tata biologique na ye nde kolo mwana donc il faut atika na kombo ya tata na ye ete ya bino tosalaka boye botika po eza mabe. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kinshasa na biso. Bozalaki ebele mpona kolanda magazine na biso KNB mais soki bosepelaki na édition ya mokolo ya lelo tika topesa merci na équipe rédactionnelle na biso mobimba Hervé Zaka double pour moi azalaki na nsima ya caméra Nathan Sieta na réalisation mpe na coordination ya Jibi Mokeni kaka ndenge tomesana kola botikala toujours scotché mpe branché na chaîne YouTube na biso Kinshasa na biso Kinshasa eleki partout. Magazine Kinshasa na biso réalité ya bana ki réalité ya bana kino